Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Kina bamindele na mokili basalaki mosala ye o Yesu yo bolingo ye babomaki ba Israele ya Afrika banyokolaki bango na lolenge balingi ye basalaki oyo bakosala ye Yesu yo monene sala ye oh bolingo Yesu, oh Yesu bolingo Yahweh nanga, oh Yesu bolingo Yahweh, oh Yesu bolingo, oh Yesu monene ya Israel, bana ya Kongo tolanda Yesu, Yesu azongi na royaume na ye, azongi na royaume na ye, Yahweh nanga, Yesu azongi na royaume ya likolo na mabele, aye kosalisa peuple na ye, aye kobikisa bana ya Israel. Yesu yo bolingo, bolingo na yo ekumbama Yahweh, bolingo na yo emonani na mokili, bolingo na yo ekumbama Yesu Yesu bolingo obikisi bana na yo balelaki yo na tango nyonso Yesu yokaki mabondeli liloba na yo ekokisami mapamboli ekiti na mokili ya Yesu toyamba yango na bana Israele Afrika oyo ezalaki ya kobunga ye lelo Yesu azongisi yango Yahweh bolingo na yo ekumbama bolingo na yo ekumbama Yesu bolingo na yo emonisami Yahweh yo bolingo promese na yo ekokisami Yesu promese na yo ekokisami promese na yo ekokisami Yesu yonde bolingo yo ya mokili Yesu nganalandi Yesu bolingo yo Yesu nangana beleli tala banana yo bakoyemba yo Yesu tala Yesu nangana lelio Yesu tala banana yo Kongo o ezali Israele epai famille ya David ekomeli na mokili oyo poni Yesu epai ndako na yo ekiteli Yesu na RDC Congo démocratique royaume ya Congo ekiti o Yesu yo bolingo nanga Yesu yo bolingo Yesu yo bolingo Yesu bolingo Alléluia mbona Yahweh Amen. Merci mingi ba maman centre. Kuna nzeme na bino ya significatif ya toko. Côté les biso qui na mikuwa. Papa na biso, papa ya bolingo, yo Emmanuel. Na pesi yo ni loba na kombo ya Yesu Kristo Masia. Amen. Amen.
Amen. Merci Seigneur. Te pambolio pour l'assemblée à Mokola Lelo. Ozana biso tango nyonso. Biso pe tozana yo papa. Pambate ozama lamu mingi na mokili mobimba. Merci Pasteur Bakana pour l'opesa biso de loba. Merci ensemble de Dieu. Nakati ya mokili ya Nzambe. Te pambolio. Merci beaucoup. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de celui qui est vivant, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, il n'y a que toi la puissance. Alléluia. Kembo na Yesu. Kembo ozali vivant. Kembo. Kembo na Yesu. Papa, micro ekangami, hein? Kembo na Yesu. Kembo na Ozana. Kembo na maso na mokili oyo Nzambe apesi biso. Tozongisi matondo bolingo na Yesu Masia. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Il n'y a que toi, l'amour. Il n'y a que toi, ta volonté. Il n'y a que toi, toutes tes bontés qui sont spirituelles et éternelles. Nous nous confessons à toi devant toi, Papa, que nous sommes tes enfants encore. Nous portons ton sang, nous portons ton amour, nous portons ta promesse, nous portons ton esprit, car il n'y a que toi par ta volonté. Il n'y a que toi de choisir par toi-même où tu seras vie, où tu vas faire ta royauté ici sur la terre des vivants. Dans le ciel, tu es déjà partout dans le ciel. La gloire est remplie dans le ciel parce qu'on t'appelle le plus glorieux des cieux sur toute la terre. Et ici maintenant, tu es venu accomplir la gloire de l'Éternel sur toute la terre parce que le diable a voulu avoir ta gloire. Et maintenant, vous êtes venus sur ton terrain que tu as créé de toi-même afin que les habitants, afin que ceux qui sont habitants de Dieu habitent sur la terre de vivants que Dieu a fait pour leur bienveillance. Merci, Papa. Ta gloire maintenant est venue encore sur cette terre comme ça a été à l'époque de Adam et Ève dans le jardin d'Éden. Là où les animaux contemplaient la vie du jardin d'Éden, là où toutes choses se manifestaient par l'amour, le bonheur, la grandeur de l'Éternel. Et cela, le diable a cassé. Où a cassé? Là où se trouvait le jardin d'Éden. Là où se trouvaient les deux personnes que tu as mis dedans. Et ces deux personnes ont été bousculées par le serpent. Le serpent a entré dans la maison de l'Éternel. Dans la maison où il a mis ces deux enfants. Il a mis l'homme et l'homme qui a été créé de l'Éternel. Et il a mis la femme qui a été venue de l'homme. C'est pour cela que la loi nous dit que l'homme a l'autorité sur la terre, la femme est la dérivée qui vient de l'homme, car la femme doit être soumise à l'homme, car Dieu a créé l'homme pour que l'homme règne sur la terre des vivants. Et Dieu a créé son aide qui est même son corps personnel, qui est la femme, pour aider l'homme. Mais c'est la même personne qui était avant. Et Dieu a créé une femme par un os de l'homme, car l'homme devient le dérivé d'une femme, afin que Seigneur, qu'il y ait l'harmonie, qu'il y ait l'ambiance, qu'il y ait l'amour, parce que dans deux choses, il y a une qui va être autorité et deux qui va être le second
comme aide et soutenir celui qui est le premier. C'est pour cela que le règne de Jésus-Christ sur la terre n'a pas rendu compte à cause de ce serpent qui est venu fermer l'homme dans les cages des mortels. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que l'homme a subi des conséquences et son épouse. Des conséquences par manque d'obéissance de la loi, par manque d'obéissance de l'ordre de l'Éternel. Et aujourd'hui, l'Éternel nous a soumis des lois encore qui a été avant, mais qui n'a pas été respectée. L'ordre sur le champ de Dieu, la loi sur le champ de Dieu et la gloire sur le champ de l'Éternel, que nous allons vivre maintenant par la discipline, la fidélité et la gloire, qui est la transparence de l'Éternel à ses enfants. Vive le mariage de Jésus-Christ, que le diable a cassé, a mis Adam dans le piège, dans les prisons. Aujourd'hui, cet Adam a été libéré, Emmanuel. Que la Genèse, soit l'Apocalypse 12, a parlé d'une femme et d'un enfant, un fils qui a été relevé encore et retourné sur le trône de l'Éternel. Et que cet enfant est revenu par l'Ésaïe 9 et par l'Ésaïe 7 encore, et beaucoup d'autres versets de la Bible. Nous te signifions, papa, nul peut changer la forme de ta parole. Nul n'écrasera la parole de l'Éternel. Nul ici sur la terre, même au ciel, nul va écraser, va faire finir la présentation de Dieu par sa parole. Personne. Personne. Ta parole est véritable Dieu. Ta parole est véritable Dieu qui s'accomplisse dans la parole de l'accomplissement et l'exécution de la parole de l'Éternel juré. Mais tu es un Dieu qui se cache. Un Dieu qui te cache. Un Dieu qui est vraiment grand dans son cœur. Un Dieu qui est patient par ta volonté. Un Dieu qui est un Dieu trop bon, qui donne le temps. Qui donne le temps. Le monde passe, la parole demeure. Les gens viennent, meurent, morts, mais la parole demeure. Un Dieu qui est toujours à côté de nous, à nous, la parole demeure. Le diable a connu Dieu au ciel, mais le diable n'a pas connu Dieu au ciel. Le diable n'a pas connu Dieu au ciel. Le diable a vu Dieu au ciel, mais le diable n'a pas connu le Père de l'éternité au ciel. S'il a connu au ciel, il ne pouvait pas faire tout ce qu'il est en train de faire. Mais c'était la volonté de l'Éternel. La volonté de Dieu par la grandeur de sa sagesse et son intelligence. Tu es merveilleux Dieu. Nul ne te comprendra. Personne ne te comprendra. On te comprend par des choses que tu nous montres. Là, on dit, ah, c'est Dieu. Mais avant, nous sommes ceux qui dorment toujours. Mais Dieu, par son amour, dans l'éternité de Jésus-Christ, par Emmanuel, Dieu devient encore plus bon qu'avant. Parce qu'il a découvert, il a fait vivre à ses enfants les choses qu'on n'a jamais connues, les choses qu'on n'a jamais vues. Parce qu'il est venu seul vivre avec ses enfants. Le diable a montré des choses, des mensonges, des choses qu'il a vues au ciel, mais il ne les connaissait pas.
Mais Dieu est venu remporter sa victoire. Et il porte sa coupe dans ses mains. Il tient avec la gloire sur son trône et de sa majesté. Jésus-Christ est Emmanuel, Dieu vivant. Kembona Yesu, que nous célébrons la Sainte Seine par le mariage de Jésus et son Église, son épouse. Que nous vivons l'amour de démonstration de la puissance des royaumes de Dieu ici sur la terre de vivants. Kembona Yesu. La croix commence à briller maintenant. La puissance de la croix, la puissance de la divinité de Alpha et l'Oméga nous approche maintenant à notre destinée, dans notre terre promise. Kembona Yesu. Alléluia. Kembona Hosanna. Par l'autorité de la croix, l'autorité supérieure, élevée, étendue, l'autorité suprême et la sanctification, par la purification qui est le pardon, l'esprit que tu nous as fait porter, nous sommes bénis, nous sommes sanctifiés par ton amour, Papa. Nous te remercions, nous t'exaltons dans le nom grand de Jésus-Christ, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Bon, nakanisi eza na mutu moko alobaka na ngai yo abenganga na fond tosololi bien alobi osambelaka mingi to osambelaka mingi ere elekaka mingi oyebi ngai ntango nalanda yo na bavideo nakota bapriere na ngai nalekisaka yango mama azaka nde na soni te mpona koloba abi nalekisaka bapriere ngai abi biyebaka te lere nasambelaka ngai te mutu nalobaka eza papa na ngai nde asololaka na bino à travers la prière soki yo rate yango olekisi na yo mais sanctification ezowuta kuna est ce que yesu asambelaki te alakisaki ndenge akosambela te est ce que yesu abandokende kosambela te na ngomba biloko ya boye esekisaka mpo eza aveuglement oyo bato bazoyeba te ata soki nalobi nasala 10 minutes me ngai te mutu nazosambela eza ngai te Emmanuel na kati na nga parce que ntango nabandi mission oyo nzambe alobi na nga Emmanuel est en train de prier pour la nouvelle bénédiction eza na nga na balivre si je ne me trompe pas. Emmanuel est en train de prier pour la nouvelle bénédiction. Mama wana monaki nga na lali na mbeto te na se na matela nazo yamba telefone te nazo sola na mutu te mwasi oyo azalaki komema ye alobi okosola na ye kaka pas plus de 2 minutes po forcer mingi fo nakende okutisa yo kuna po oza tembe ozomona amemi epai nga nazalaki ase humilie amikitisi na se alingi oloba kofukama te ya po orgueil ezali amikitisi na se nde nasololaki na ye me nzambe alakisaki ye mpona nini mpona tembe eza barevelation mosusu mwa totia moto aloba yango eza te mpona tembe kaka mpo nzambe asololi na ye ke bakosakana te wana aza ya ngai ozomona dans ce sens me nzambe mpe na bana na ye ezaka mpona tembe te me mpo nzambe alobaki akoloba na minoko na mitema ya bakongole omoni priere tosambele nzambe arevelaka makambo moko ata nga mutu ezobima na monoko na nga nazo comprendre te makambo ezobima oyo eza mozindo makambo paster baka na we toloba na biso awa ya versana yango wana eza makambo na moni na tongo oyo nanga nayebisa bino donc eza makambo moko tro mozindo ntango nazotanga ngo na binzambe aza kaka moko esprit saint eza mpe kaka moko yango nomoni au nom du père du fils et du saint-esprit c'est le grand nom de Dieu et c'est le nom mystère de Dieu tobandi directement na prophétie nazwi lelo na ntongo oyo ezali naza na Congo me namoni Congo yango ebandi kotransforme. Alléluia, bozoka. Alléluia. Amen. Amen. Amen, Papa. Amen, Papa. Amen. Amen.
Nkembo na Yesu. Amen. Papa. Amen, papa. Amen. Nkembo na Yesu, papa. Nous sommes vivants. Amen, amen. Alléluia. Nkembo zali. Nkembo na Yesu. Ozana pambola ye nano liboso ko pambola ye esengo eza na mitema ata bitumba ezali me esengo elekaka kaka elekaka nyonso po soki otala oza na papa na yo joie eza na yo kaka na motema ata eloko wana ezobundisa yo me ntango okanisaka naza na papa na ngai ozwi esengo. Alleluya. Oyebi na moni toza na Congo nazomona liboso oyo liboso namonaki baparti politique ezosala baregistrement neti bacampagne électorale mpona bavote banini bato bazokende de moment échange forme naye kosutuka ke tozwi babatima ya sika babatima ndenge ezalaka baekole ya leta wana me ya sika babatima eza wana siko bato batondi bato bazoyoka mateya bato bazoyoka annonce makambo ezoya na Congo bato bazoyoka ndenge mokili kozala bato bazoyoka ngai nde nazoloba na kati ya basalo wana nyonso me naza motu moko me voi na ngai ezobima na basalo wana nyonso to siko ntango namoni baekole yango ekomi ebele na babatima na bato batondi naseki na maboko na ngai nasimbi kani ya koko nzete ya koko ezaki mukuse boye nasimbi koto oyo manga fruit oyo manga nasimbi yango siko na bwaki yango siko na sale epai bato bazalaki liboso na bwaki manga bandi soki eyepai na yo mpo zwi obwaki kuna oyo kuna zwi obwaki siko ntango nazobwaka yango nalobi manga oyo vraimen ekóma na maboko ya bato mpe babwaka yango ekende chaîne moko boye nzete mpe ya koko wana kani wana ya koko ale na bwaki yango mpe soki bato bazwi pan oyo azwi alekisi na moninga oyo azwi alekisi na moninga mbala moko nabeti tu nakomi na coin namoni garçon moko atelemaki wana donc natuni garçon wana oyebi moto azolobela bino na basalo wana telema nazaki neti trop humble moto moko tokoyeba te aye koloba na nga alobi abengi nga na kombo moko me na retene susu kombo yango te abi yo nde moto ozokoloba na biso boye toyoki yo ozali koensegne biso toyoki yo ozoloba na biso toyoki yo mbala moko rêve wana ezalaki ndoto ekateni esika wana omoni soki toke na méditation mpo nazwi yango kaka lelo soki toke na méditation tokomona ke manga eza fruit oyo bato balingaka yango presque soki oke na Congo nzete ya manga eza trop populaire lokola nzete ya mbila nzambe esa alobeli lelo alobeli biso manga epuis kana sucre donc oyo bakata wana mwa branche moke boye kana sucre soki toke na méditation évaluation kana sucre ezolobela biso nini oyo ayebi kaza na connaissance ya manga na kana sucre mais tozokontinue na méditation mpo nazwa yango lelo batelefone mpe elekaki awa na masolo ekoti moyen na méditation mpe eza te me nde napesi kaka flash ya prophétie mpo toyeba nzambe ye moko nayebisa bino lelo nzambe ye moko azokokisa likambo na ye nzambe ye moko azokotisa likambo na ye na mitema ya bato nzambe ye moko kaka fruit ya manga na koko kane wana ya kane sucre eza makambo ebele tokomeditaka ndenge alobaki na biso nzete ya mbila elingi oloba nini alobi nzete ya mbila ezali mboka ya sika ndenge mpa kolobela biso likambo ya manga na likambo ya kana sucre kala ntango naza musulman nakendaka na mina nga prince ya Dubai na Congo
tofandi na côté ya Sabenabo tobengaka ye prince parce que papa na ye aza gouverneur plus que 30 ans donc ye asalisa baegypte na mbongo donc bapesa ye honneur wana ozomona tozaki na ye na Congo na agence ya Sabena oyebi ye nde asalanga remarque wana ti lelo soki nake na Congo soki namoni biloko wana donc natalaka bongabi toza ba ignorant oyebi place tofandaki toyebi te nzete manga moko ezalaki wana kaka na boulevard du 30 juin na boulevard nzete manga epota nango wana ebimisa bafruit ya vert ya kitoko atali batala atalobi eli na lero azobenga na kombo oboyebelinga te alobi na nga tala manga ezobotama meme na esika mai eza te manga meme ezobotama yango moko yango na nga nalobaka na bamama te me nalobaka na mibali ndenge nzambe atindaki ngai nakende na Congo nayebisaki mpe bapaya baki mpe mopaya moko ayaki kotala nga lobi yango nayebisi me mpona nini nzambe atindi nga na Congo alobi na nga te kende koteya sur Jésus me alobi na nga kende koyebisa bango oyo akoinvestir na elanga na ngai nga na komona ye mpe na kotombola ye pasi ya Congo mibali nde bakoza yango mpona kifeneyan négligence balingi kaka poto balingi basi basupportaka bango nazoyebisa bino solo tomekaki lobi kolobela yango totali banigérien baza na bango baescro me baza bato ya nzala te totali bapays mingi na Afrique lokola Ghana bapays ebele même Brazzaville eza kutu même stable koleka ta Congo un grand pays comme Gabon koloba te Angola lelo bato ebele bakendeke na Angola lokola poto me bango baza na mboka oyo eza riche nga nayebisa bino nga naza témoin nga moko papa na nga aza témoin nga nakotaka na zamba na bandi na rien nateki bilamba mpo nazwa $100 naza na eloko te nasombi baperroquet na kati ya forêt équatoriale nalobi fo nasala eloko bato nano basali te j'ai toujours pensé à des choses oyo bato bayebi te oyo bato baza koignore oyebi yango me oza koignore yango oyebi yango me olingi yango te mpo olingi ozwa kaka mbongo ekuti likolo olingi fo baya kopesa yo les Congolais balingi mingi cravate bureau na français mais ils ne savent pas produire. Nous avons un pays grand, un pays où le Sokata Nigeria, Zouango, Bajaponais Koutou, Bazalako Lomba, Bosto Pesabino, Japon, beaucoup de femmes dans le Japon, Bibi na biso, biso tous ma belle vidéo au Bino Bozanango. J'ai toujours parlé ça. Lobi même na to solo même na mona mbaliawa. Donc total vraiment to lobi non, ba Congolais bazola na pongi trop. Et idée ekota kaka na kindoki, idée ekota kaka donc na nini na kosambela. To boite. On doit prier. Nzamba sali ba mama ponani. Mama zalaka mama ya ndako, mama zalako la ndako. Mama zalako la po mama ndazo bota biso. Maman d'aboti Jésus-Christ, aboti sous Emmanuel. Faut tout mon rôle ya ba mama eza nini. Faut tout la paix rôle ya biso mibali eza nini. Nazo lobe loko ba Congolais nyoso ba yokango quand même. Rôle ya ba mama eza nini, rôle ya mibali eza nini. Ba papa de ba kono salaka azunya mabu abumia na zamba aye ko pesa mama zolamba. Mais lelo ba mama ba kobi ko sala yango na mabali kufi na ba poto. Mibali baso sangisa mbongo baso pesa bango mama zu ya bana boye epesi confusion mama zo mona tira mobali za lisusu te je vous dis la vérité rien que la vérité mama ko mona tira mobali ete mama pa luki to sala na ye mobali salaka mama zo zo salaire ko leka mobali ta muso bazande moko mama zo mona ezansin ya mobali na yete mobali doit devenir toujours autorité on a prié ngana sali. Si tu comprends qu'il y a un côté, nous avons même besoin de ce cas-là. Donc, makambo ngana moni na kati ya Congo que donc batu ba kobe bele ba sala kitoko ye eza message yango wana. Eza développement mboka na biso.
Et comme on a tout le monde a angelo, tout le monde a angelo, basale la biso pour Congo à la rive. Jamais. Biso photo, il faut vraiment tout la taba chemise, ba pantalon ya kaki, ba jeans, pour tout ça le mystère na bazamba na biso. Na sombaka 10 perroquets. Chako 10. Na kote kango na comme en Égypte, na kena ba masuwa, kolongwa na lisala, kende na bumba, kende isiro na ba train, na ba conditions difficiles. Na lobi conditions difficiles. Na moni pe bato bazana banzela bakatana na zo logota bango toke ensemble. Na komi na Soudan na Khartoum, na monaki ndeni na kokozwa visa te po balobi na Kuwait perroquet moko ezalaka $1000. Soki na teki ata 2000, 3000, 2000 mesa mbongo ebele. Wana na yoki yango na Soudan. Na Soudan na tekaki na chaku moko na $400. Siko mbongo ne bano salsanga mo ba Egyptien wana me bazo lenga pona osomba ba cheko wana. Na bi bofona za siko visa ya Kuwait. Na nzi na pesa bino histoire wana. Tozolo ba masolo oyo po pays na biso za la développer. Ozomona tokocha titre comment investir au Congo. Ozomona. Donc sikoyo toke na ambassade ya Kuwait balobi basomba ngo na combien? Nazalaka na 10 bœuf ekufaki na nzela natikalaki na 8 omoni chiffre alliance elandaki nga natikalaki na 8 sikoyo moko basomi na Égyptien moko na $400 natikaki na combien na 7 naza na $400 na lero wana eza mbongo ebele sikoyo commissaire wana aza secrétaire ya ambassade abina pesa odesana nga bite $200 Égyptien kutu mutaza na mbongo tasombi na 400 pesa abonde nga bi jamais okopesa ngai $800 toyokani te bon nga toki na so tozongi na hotel nangi na ndeko moko pe akufa tozongi na hotel na ebisi baonga bi mon cher na ebisi ndeko na nga wana oyebi nini tozonga na hotel tozonga na ambassade ya Kuwait eloko moko ezolobela na motema tokendo kabela secrétaire ya ambassade wana to pesa ye perroquet la pesa biso desa to pesa ye perroquet ofele yalobi makamni no zolo wana ngamo na ebelo ne nazo sala motema na ngai c'est la sagesse to kena tongo nango to komi kuna amoni nga so sala bi o sepene na $200 nga na lobi te na yeko pesa yo ngo eza lokolo fingi ye po yo ngo pesa nga $200 nga bizwa na yo ka gratuit $200 na yo na kene na ngo bizwa ngo gratuit abo pesi ngai abo na pesi yo gratuit ya solo vraiment kamata gratuit ngina sala mukanda to longwana to zonga na biso na hotel na yesi ndeko na nga boyebi nini to kozonga so lobby na ambassade ya Kuwait to kosenga papa na pesa biso visa ya Congo ya Kuwait na lero wana baso lero wana Kuwait est le plus riche du monde na ba 80 ceux qui ba 80 hein oui année 80 donc oyebi nini tozongi kuna na ABC na lingo pesa nga visa ya Kuwait visa ya Kuwait yo noir bako pesa visa po wa racisme ezana na bamboko wana ya otsana na ngote albina pesa yo visa na bina yena pesa visa na tshena problem c'est na pesa ki etchako siko yo pesa nga visa ozomona albi akanisa albi bozela kana mbala moka ina ba formulaire abitala ba formulaire oyo ko monta ngwa wate ko remplir ngwa wate kende na ngona ndako na yo na hotel remplir ngo tango boko ya lobby bo yebisa mutu teke bozo zela ngai ngamo na omona bino to kei to remplir to zongi azuba formulaire na passeport nanga abi bozela wana neti je ayeli biso visa ya Kuwait visa ya Kuwait na lero wana yoko kota na Kuwait te na lero wana Kuwait eza na valeur ko leka monde nyonso po bazaba milliardaire na pétrole eza ko bima na Kuwait ndenge Dubai eza lelo ndenge Kuwait ezalaka kala mais Kuwait alekaka na mbongo omoni bénédiction nzamba pesa na mutu alingi oyebi ke to apesi ngai visa bo yebisa mutu te nde nazwaki visa nde nazwi avion na Kuwait na aéroport babandi koluka kosomba bachako wana
yango na pesi bino histoire na ngai ya moke ndenge nini na milansaki na kati ya Koweït na zwi ba connexion makambo ebele lokola pe na fandeki susu après tofandi Kenya na Kenya pe na zoki ba connexion na Kenya na ndako na ngai naza kofandisa même plus de 12 personnes naki na bandako mibale oyo ya ngai moko naza na bana misala mais naza kosala te nazalaki kosala te donc nazala mutu ya bato depuis kala nazala mutu ya bato olingo voyager États-Unis na bengi kaka bakenya oyo bapesaka bavisa ale arrange na yo ozwa visa olingi billet na olukelo billet na baprix ya bien ozwi billet nazalaki mpe agence ozomona donc na eda pena nzambe ayebi motema na ngai ndenge ezali mpo lelo tokoma boye nzambe ezali ngai te eza papa na biso nde asalaki ke ekokisama ndenge wana ozomona yango na tozongi en matière de business na Congo bakongolais mingi mpe bapesa bakongolais mbongo pour dire la vérité ngai moko na investir bambongo na Congo na matadi wana tosali société mais nayebisa bino moyibi escroquerie eza ya koleka na tie bango na salaire oyo salaire asuka na l'air wana ezalaki $200 salaire ya suka na niveau ya Congo na Congo bafutaka bato ba 50 na l'air wana salaire asuka $200 salaire ya likolo na kopesa na administrateur na nga ezalaki $1000 na Congo wana bafuta yo $1000 il faut osana na ba ONG ya minene osala peut-être na ambassade biloko moko ndenge wana mbongo oyo nga nazaki nango naliaki yango nga moko te nayebisa bino natikalaki mpe kosomba ndako te na mbongo wana mpo natonga mpo namonake natongi mpe ndako nanga nasalisaki nde bato nasomba une partie ya port ntango nga tozwi baproblème babotola na donc nasomba oyo bazobenga concession ya kosala ba ONG ya 3 km² na somba na mbongo famille wana yaki bapesa biso comme ça tokozwa ngona toyokana tutu na nsima na nga désordre naloba ntango nakendaka ya tour mosusu nakendaka nakangisaka baoyo oyo apesaka nga port nasombaki mais abasali nga Congolais moyen te nde yango na ozomona il fallait tomona biloko wana eya ekomela biso mpona ezala expérience maintenant yebisa bino mentalité congolaise ebeba mingi conscience d'amour ezalaka te nayebisa bino Congolais mingi baza na sorcellerie d'inconscience nazobisa bino lelo Congolais mingi baza pe na sorcellerie avec conscience ebele baza nango bapesa yango na banguba olie nguba lipa madeso ekoti yo okolala na ndako ya bato omesana kolala na bandako ya bato ndako na yo te oyebi te banani bazalaka kuna ozwi yango nazoyebisa bino soki lelo na bino tala beta dame na bino nyonso a partir ya papa na nga mekozala mawa tro me nayebi ke papa na nga atraite bino mingi atraite na baoyo mpe bayebi nzambe bazwi traitement mpona kokoyebisa bino bacaractéristique ya basorcier yo moko oyebi soko ozalaka nango ntango koyoka yango olobi ke seke nga naza sorcier. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Jésus aloba biloko na mingi abi bino na ba papa na bino po boza subana ya nzambe te. Yango moni Emmanuel aye pona ko délivrer, aye pona ko sauver, aye a changer ba âme ya bato ekoma ya nzambe. Mena koloba nyonso eza volonté ya nzambe. Tout c'est sa volonté. Et non moi koko salama te.
soki volonté ya nzambe eza te. Volonté ya nzambe esalemaka mpona nini? Po tochange, po tomonaka ezalaki malamu te, po tochange. Yango wana nzambe amemaka biso na bapermission wana po tosouffrir, bato bakufa tokoma boye. Yango nomoni lelo révélation nazwi biloko papa bakana ate yango. Papa bakana ate yango na angle ya Emmanuel. Minga na moni yango na angle ya Emmanuel. Po nzete wana na bwaki manga wana ezokende eza parole. Po bato baninga biloko wana mingi. Eza parole ezokende network. Ndenge tomoni Jérémie mwana mama Monique azu vision ezali makambo nzambe ndenge eya kofandaka na mtema na biso. Me mingi pe bazobundisa yango. Mingi pe baza kobundisa yango. Me bato bazobundisa yango, bazomona ke bazobunda na bato, me bazoyeba te ke bazobundisa nzambe. Po bato wana nzambe nde mutu abengi bango. Bazalaki bato moko ba innocent bayebaki te, nzambe akotisi bango na mabuma ba mama na bango, bato na lelo babimi, bato na lelo bamona na assemblée, eza volonté ya nzambe. Me bazobundisa bango, po bango bazokanisa eza bango, me ezali nzambe. Donc bazobundisa nzambe. Babundisaka mutu aza na liloba nzambe te. Babundisaka pe mutu azali ekelemu ya nzambe te. Mutu aza image ya nzambe yoko nobundisaka ye. Ozobundisa nzambe, suka na yoko zalaka mabe, olinga te. Tu vas payer la peau cassée. Olinga te. Malédiction ko okende même na famille na yo. Soki famille no pesa désordre. Ozomona nde yango na biloko yalaki na yebisa bino po towumela so mingi te mpona ba video. Révélation ya mibale. Révélation ya mibale. Papa baka na lera azoteya. Na ernin, naza na montra. Na ernin, na combien? Na 12h41 epai na bino na 19h41. Siko kaka. Papa baka lera azoloba. Nzamba lobi, Israël a été arrêté depuis longtemps. Israël a été arrêté depuis longtemps. Bakanga yebo. Kacha. Moya bouger exact. Israël les amis. Qui peut nous répondre? Israël c'est qui? Vous faites le micro. Israël azana. Israël azanani. Allô, papa? Oui, hein? Maman Lili. Israël eza Congo. Amen. Namukuse. Siko nani akangamaki? Nani akangama? Congo nde akangama. Yangono omoni na lobi que c'est la volonté de Dieu. Nzamba lingaki tout souffrir boye, tout kangama. Na benemi na biso. Dieu a permis ça. Faut comme vraiment bien taillé. Tout comme maintenant, manquez le fait attention. Tout comme maintenant bien taillé. Quand à sukoli biso siko na esprit ya auto memi promesse ya esprit na pardon. To sukwami na biso. Yo so mona ko sukwami te nga na biki na sukwami na nga. Pona zana nga na kanda na mutute, na zana problème na mutute. Nga istoki ndozo déranger nga. Na ko zana yo pembeni te. Wana na zo biso solo. Je dis la vérité parce que na lingina ta na kimia, na ngina sala makamu na ngai. Dérangement na ko éviter yo. Parce que zo changer na position. Ozo mona na lobaka ngo vérité. Même nzamba yebisa nga alobala nga David azalaki ko silika pamba. Soki likambo yo eza malamu te na miso ya David faisait que fâché. C'est fâché. Mutu aza mutu discipline. Akulinga salite te. Soki tokoki ko silika te. Pourquoi nzamba bomaki mokili? La colère est na discipline. La colère a dit que faut bébé ça.
oya silika makasi na mukili mobimeza na eza nzambe mais nzambe azalaka là en colère mais oya silika ka mingi eza ye po ya tika ka ba siècle lekia atiki vraiment mais c'est ce qui fâche trop nga c'est le mona papa na ngani tena loba pona ngalo ba msusu ya la perte na ngalo ba ngote pona ngana bisa bino exemple ndenge ya lobaka mais na tika ngo ba msusu na lobaka te ozomona mais papa na nga fasha mais azana motema ya munene akokotala yo balobaka te yo sala no ndenge bomano bato nene sala no mabene kolingi tala ndenge na bisa bino lo moko totangaki la fois dernière nzamba alobi beaucoup sont affectés déjà totangaki yango amen alobaki on a moins de joie alobi mingi baza affecté mais bazo yeba te que baza affecté mal affecté disons mingi baza mal affecté mais bazo yeba te que baza déjà mal affecté ça lokola ke virus ekoteli yo no yebi te oliaka yo bien oyebi te mais une année après surtout que oza na cancer to surtout que oza na eloko moko boye oyebi te nzambe kaka buta yebi ozomona donc yango nalobi ke beaucoup sont affectés mal affectés mais ils ne savent pas bomba phrase wana malamu oyo abangaka nzambe abanga nzambe na phrase wana je vous dis la vérité po ntango ozovivre oyebi te makambo nini ezoya oyo ezoya lobi oyebi te me moto oyo aza na nzambe na ye Emmanuel na kati na motema na ye aza na bolingo na ye moto wana azali l'amour de Dieu aza fleur rose ya nzambe azali mai ya molimo ya nzambe aza esika nzambe azwaka akontemplaka mpo nzambe ntango oyebi nzambe mpe tosepelisaka ye biso tosepelisaka nzambe nde tosoki boyebaka ngo nzambe biso tosepelisaka ye nayebisa bino nzambe azalaka mpe émotionnel nzambe azalaka na émotion mais émotion ya mutu na nzambe eza ndenge moko te nzambe kaka na présence soki nzambe alingi yo okomona ntango omitali boye omoni te kosalaka makambo minene ya bapriere me nzambe alingi yo tala kaka ndenge azobimela yo ntango mosusu azobimela yo te oyebi te me alingaka yo nzambe alingaka biso makasi koleka biso yo nano botama te oyebi te yesa yeba yo alingaka yo yana yebisaki pa ya Jérémie nzambe azoloba nanga yo ozali Jérémie le prophète des nations donc nzambe okomona nga namonaka ntango nasololaka na bino ndenge bosololaka na nga namonaka bolingo nzambe na kati na bino ntango natalaka bino ndenge bolobaka na bavideo na batémoignage natalaka bolingo ya nzambe à travers bino natalaka bolingo ya nzambe à travers bino nzambe asala moto na bolingo na ye na symbole na ye na signification oyo nzambe azolingela yo oyo nzambe atia na kati na yo ke ngai nalingaka yo mpo natia eloko na kati na yo kotala nzoto na yo te kotala ndenge ozali te yo moko komijuge te me nzambe ye aza juge ayebi eloko nini ye atie na kati na yo nzambe ntango mosusu alingaka yo mpo olelaka mingi mpo sufraka mingi nzambe alingi ozala kaka na kimia kote wana ozala kaka wana mpo ye alingaka yo mpo lere wana nde ya akoyokaka yo bien lere wana ozobondela ye lere wana ozoloba papa je t'aime beaucoup mpo yebi eloko moko etungisaka yo olingaka ye mpo oyebi ke nzambe mpe alingeli yo na kote wana mpo nzambe ayebi ke soki nalongoli kote wana esili akolelanga ndenge azolelanga su te me moto oyo ate aza na pasi te aza na pasi azwaka temps na ye ya kolela nzambe ya kozala na mawa na nzambe nayebisa yo ozali amour ce qu'on appelle la gratitude pas ingratitude l'ingratitude ezali moto ya sambeli nzambe asambeli lerozwa il a oublié totalement bakomo benga ye yaka tosambela ou bien bamona yesu agissaka su te ça c'est l'ingratitude
me nzambe azolinga ye kaka yango wana nzambe apermetaka makambo mingi ekomela biso mpona oloba makambo nga namoni nzambe soki osalisi nga nakobosanaka yo lisusu te eloko nyonso kosenga nga nakopesa yo. Ana ntango azosenga mwana alobi pesaka mwana mpona mwana ke nazwi mwana me mwana wana azala mwana na yo. Apesi nzambe promese na bademande na biso nayebisa bino sekre mosusu yango wana. Soki opesi nzambe promese yebake nzambe akopesa yo eloko osengi. Bono ntango lelo ye moko nzambe alobi na biso boteste ngai alobaka yango boteste ngai alobaka ke boteste ngai alobaka yango teste moi eza na psaume 34. Soki osengi nzambe opesi nzambe promese na likambo etungisaka yo mingi na yebisi yo promese wana sele yango na kati ya makila na yo. Soki osele yango te ntango nzambe akopesaka yo okoti na loyenge ya kobosana yebaka ke promese wana yo opesaki nzambe ekomi jugement na yo. Nzambe bakosaka ye te nzambe baprometaka ye te biloko na mibale. Nzambe basakanaka na ye te bafingaka nzambe te bayinaka nzambe te. Soki oyini nzambe omiyini yo moko me yo ozomona ye te me ye azomona yo. Soki osengi nzambe eloko yo olingi nzambe akopesa yo me yebaka bien ntango yo kozwa yango napesaki promese tika nakokisa lolaka na ngai ya promese po yango namoni ana ntango aboti mwana alobi yo oza mwana na ngai te kende kuna epai ya papa na yo nzambe me Samuel bazomona papa ngo te alobi te aza papa na yo azomona yo aza ya yo. Samuel asa nene amikotisi kaka na kinzambe atikali mpe mwana ya nzambe. Nayebisa bino Samuel est le fils de Dieu. Bino bolingi bana nzambe bazala ndenge nini bino bokanisi nzambe akobota afasangana na mwasi mpo bota mwana to bana. C'est ça que vous pensez, non? C'est ça que vous pensez que nzambe est-ce que nzambe na likolo azana mwasi musuni oyo fasangana na ye mpo bota bana ale bana ngo baye lokola Yesu ayaki ou bien ngai? Non. C'est quoi? La parole. Déclaration. Nzambe a déclaré à Salomon na papa na ye David alobi mwana na yo akomi mwana na nga akomi papa na ye. Bible pena tei balobela ngo vraiment te, mais Salomon était le fils de Dieu. Salomon était le fils de Dieu. Siko Salomon utaki wapi? Botala Salomon nenga yaki. Salomon aye na condition malamu te. Mama na zalaki mwasa libala. David abotoli mama wana. Abomi mubali na ye. David afandi na mama wana. Aboti mwana liboso lokola zalaki ya péché. Nzamba bomaki ya lingaki te. Nde tanga sengi ba pardon. Nde ayoko bota na ye mwana wana Salomon. Po nzamba limbisaki. Mais lokola Salomon abimaki 8e fils ya David. Akotaki na alliance. Nzamba talaki lisusu condition te. Parce que Dieu quand il te pardonne. Fini. Nzambe soka alimbisi yo. Nzamba zala kola mutu te. Mais soki nzamba limbisi yo, ozozongela kaka biloko wana. Ozozongela kaka biloko wana. Ozozongela kaka yebake yo moko ozolia masanzi na yo. Oyo sanzaki oliaka yango kaka lokola mbwa. Oyo so sanzaki kote obwakaki ozongela ngo ozoliango. Là c'est très dangereux. Yango na nde tozoloba boye. Poto kene mingi te ezalaki des révélations na zui na tongo yo.
eza ba révélation ya liloba ya Congo, likambo ya ne Congo, le royaume Congo, c'est nzamba tambusi yango na Congo ndenge toza bo. Eza te ke boko yoka batu non, non non non. Mais nzambe déjà eza plan na ye. Et c'est tondi déjà. Yango na message tozala ko pesa, eza message ya victoire, ezali il faut to investir na mboka na biso. Il faut to investir. To kota na liloba makasi tozo ça l'investissement avec la parole. Po batu ba kene na mayu ya te, batu ba kene na désordre te. Ba mama bazo lambela biso, ba mama bazo bongsela so makambo belé, ba mama pe ba ko investir. Mais il faut respecter ba mama na biso. Faut to tia ba mama na place o nzamba tie bango après Adam na Ève. Moi si ba fongola ka ye ndako, moi si ba surveiller ka ye. Yangona nga soki na monyo na likambo na ko telemela yo po papa langa déjà sa monaki. Ata na monité papa langa déjà sa moni yo avant. Akozala na yo, akosalisa yo. Eza na ndako moko te o eza merveilleuse lokola ndako toza ngana bino nazolo bango. Bolimbisa ngai. Nzamba zolo balanga awa. Toza na ndako tozomona ki ndako tozali, mais eza ndako eza monene. Batu mususu baza na ndako toyebi bango te. Pona lobi bisika tozali place wana nde na lobi bien te. Ndako ya papa na biso eza merveilleuse. Eza ndako munene na bandeli. Eza ndako munene oyo ndako moko te ekokani na ndako oyo. Amen. Amen. Na bongisi na lobi te ke sika tozali. Sika tozali engolo ba neti. Hosanna, Hosanna. Ozomona. Amen. Amen. Ndako ya papa na biso eza munene oyo baza ba réserve na tomoni bango te. Ezaka ndako moko wana oyo kokani na ndako wana ezali te. Soki yo za na ndako wana yebaki oza sauvé. Nde yango no moni nakanisi yango na lelo tokoloba mingi te. Yango na bombe bino tozo continuer ko méditer likambo ya manga ya kana sucre basalo wana liloba moko na tipo na lubina. Mais yo mutu na yo ka kozo te abenga na kombo moko me na tenir yango te. Lekeli ke mutu azote nengwana amoni loko baza ko basumi biloko balie bana pe basali ba message audio to kotanga ngo nazo zela benga nga poto na bandenge to tindela ngo na gloria nakanisi maloba eza kilelo yango wana nazo nsiri lobe pa ya passer bakana na kombo na Yesu oyo azali mobikisi mokokisami arc-en-ciel au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tolobi amen. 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 Soya mokili Nzambe ozali na soya mokili Nzambe ozali na soya mokili Yesu Yesu ozali na soya bana Kongo Nzambe ozali na soya bana Kongo Nzambe ozali na soya bana Kongo Yesu